Nzamba luzizila ya badara ya mangengenge ya luzizila ya badara ya mangengenge omelanga bamoto napelisa na vie. Bonjour, bonsoir, Ezanga moko abino, alile konabino, allez nous la perle TV. Balobi bokota, vous abonnez massivement sur votre chaîne, allez nous la perle TV. Nous avons des sites beaucoup de émission bien. Babilo quoi bien, vous avez jamais d'ici. Naï kaka kopé satoli. Na ba papa à travers papa ya Martin Bokoto. Martin Bokoto fiancé à Priska Nobali à Priska Kalushipi. Naï kolobela sur papa Bokolo à Priska. Papa a poni la moi na mobali jamais. Papa jamais poni la moi na mobali. Maintenant na oka moi. Papa ozo panda moi na osango na réseaux sociaux qui abala azabi bala abala moi c'est liboso abali ami balé ko bala su ami sato. Mais non, papa ko poni la moi non, moi cité. Na bande ko na biso be bande ko basimiki. Na o le bla titi Titi pourquoi? O sabe poani. Ozo taye ya no poani, ozo teka ya no pourquoi? Mutu suka lingi mwasi na botika e abala mwasi na ye. Bino bobi o elekela kaina mwasi na ya poto kuna ya Hollande. Bobi lokeleka entre ena Benita te. Benita obimate pourquoi aya koloba ke no mobali na ngai boy. Non parce que ebike ba ça de divorce na mobali. Mutu suka linga bala mwasi na ye jamais bino ko contredire que non boy. Non. Benita ofuta bino na comprendre peut-être Benita ofuta bino ba mbongo. Pour bolobe la rebo défendre kaya. Oh Titi. Zonga simazala moto no. Kiko wela no soné libala na mobali no boma libala yo na mobali na bana 5. Okima mobali kola souffrance. Aina makamba pri ya na Martin oya ko bimisa ke no akobala eta bala ete pourquoi. Akobala e presque ta moi sina akobala presque. Oh yo kasi presque pene ngana dula presque dula te moi si kito moi sa zanga tâche. Papa maloba ozo loba, il faut retirer ba maloba na yo. O loba mabe. Que non Priska soko bala na Martin, okobala okobota te. Soko bala na Martin okende boto te. Aéroport ekokoma ebale. Oh nana lobi. Aéroport ekoma ebale te papa. Yebi nzambo o Priska lukaka. Priska luka nzambe na nzamba dina bala obundela Priska. Elo monte ekoma la Priska, Priska obala na Martin. Parce que babala ni déjà basa qui civil boyebi. Oh les gens sont sains papa. Yo erobala maman Martin ba poni la comme moi si. Ba poni la comme moi tout ça la choix yo moko. Jamais pas conseiller la Martin choix. Ata Martin boti na basi 5. Na basi 5 6 7. Et tel était au dépendre na ye. Yi moko yebi le pourquoi kabona basi wana. Bolbi bien que non qui a les bosso azaki malien. Oui, amoni ça ne va pas. Akabwe nae, yami balé et simbi na ngote. Yami satsope simbate. Oui, wana etali bisote. Mais yi mo kwa zui décision ya bimi simbo na poche na bikenga na obala mwasi na ngai. Jamais bino bokoki ko kotile bakal kebo bandola kamabe no papa, yo poza ba basi no. Titi ozolo babon, webite ke yo poza mwasi no osisi ko balate. Malgré to bomeli bala na mobali no wana bobota na bana 5 wana bomi libala pour mobali asa pauvre so pas en bongo te so pende ni pe na ebité no lukaso un jour bala ceux qui font mobali ba télé million ndenge bino bo télé la presque o sepela nango papa na ona mama na ba o sepela nango na maloba mabe obino bo bimisa mwana moninga ceux qui ba bimisa lango yo papa na ona mama na ba o sepela nango te boza ba basi bona famille bobota na bana basi pe bana oyo boti baza bana basi. Soki que quelque part alingi mobali mo famo mobali ba olobele mabe ba lingi eti e ko sala ondeni mama zonga no simoza mo mwasi ozo ba peke ni ka robala eti o soki olinga bala eti yo kuma mwasa ya na yo bala Martin na ebite soki ozaki tu dia Martin so pendeni na oyeba pete na comprendre pete ozaki tu dia Martin Titi ngana okamwa moi maloba nyo so bolobela Priska eza ni leçons effet
parce que nzambe adi na bala aobundela ye akobundela ye Priska te mtakende koluka Martin mtakende koluka Priska Martin mtaluki Priska luki Martin te faut tozalaka bato to bakretien tosambelaka koluka tobimisa yango na moninga maloba mabe etaki opoza na bana non c'est pas bien hein ozoloba mpe keno kenga na sage naza bo c'est là qui sagesse na yo yaya c'est là qui mayele na yo non eza bien te faut boluka boretire bamaloba bino mabe booloba Priska na Martin babala baofanda ndako mao Priska okendaka poto Priska obota Priska oh non eza na sens te eza na sens te papa bosala bémission botaye via mwana bino keno atikalaka kosente awa akima atika mwasi na zemi mwana kenda Afrique du Sud boy ba n'importe quoi bozoloba na baréseaux sociaux bozo etaye vie ya ndeko na bino mobali puis papa ozoloba bino ke mwana ngai liboso papa bokoto loba maloba malamu avec mwana na yo titi loba maloba malamu avec yaya na yo belita ye moko azoka kofungola mbanga na ye tabima na réseaux sociaux alobaki non ke Priska botoli ye mobali alobango te pourquoi alobango te parce que ayebi ke non ye na Martin baboyana basala divorce Martin mpasi azoba te ata balobi ke aza bibalabala akosala yango te kene teke ye na babwani na mwasi te aya bala mwasi misu na Congo non ata mbongo eleki ye mingi akosala yango te naye kopesa message mpona bapapa nyonso oyo baponela bana bango basi a partir ya lelo mpenza bochange botika bana bino basala choix eutaka na mobali eutaka na mwasi jamais euta na famille ya papa oto na famille ya mobali oto na famille ya mwasi baponela mwana bango mobali oto na famille ya mobali baponela mwana bango mwasi non ezalaka te mobali asalaka choix na ye mwasi mpe asali choix na ye Martin asali choix na ye ya Priska botika ye na Priska papa bopesa ye chance bino lefo bopesa ye chance bolobaki non mwasi oyo Priska aza mwasi asuka epa Martin bokoto fo bopesa ye chance non bopesa ye chance aza mwana bino bolobele maloba malamu maloba kitoko papa opesa mwana bino chance titi bongisa balangage Martin aza ya na yo aotikalaka mpe ka ya na yo baloba le linge sale on se lave en famille donc basani ya salite basokola yango na famille ya ndako bakati basokola yango na kati ya ndako basokola yango libanda ndako te eza famille bobongisa presque aza belle sœur na bino bosoigne na belle sœur na bino bosoigne na ndeko na bino Martin bosoigne na ndeko na bino Martin oyo nga nazalaki nango mpona koloba yango wana comme toli comme conseil na bapapa oyo baponela bana bango basi na bamama oyo baponela bana bango mibali désormais bamama bapapa botika bana bino basala vi na bango botika bana basala vi na bango mwana alanda nzela oyo amoni asepeli aosala ta mosusu ye amoni ke pa presque aozwa bonheur peut-être presque azobimisa ye na esika moko boye esika bakundaki esika batiaki ye presque peut-être azobimisa ye presque aza fille moko aza bien aza fille moko aza respect fille moko donc azaka mobulu te donc aza logique Martha tiki basi ebele na poto basi ebele baza na ba Hollande wana na ba France na ba Belgique basi ebele na poto me ya poni presque ye moko ayebi papa titi bongisa langage za na respect vers yana yo papa Martin Bokoto soigne na mwana ya mobali yo moko ba bien ke mwana nga liboso soigne na mwana o papa soigne na ye elonga nazaki na nka posta koloba yango wana sujet na nga lelo ezalaki à travers ya ona uti koloba ona lobi donc
c'est donc eza mpenza passe mpona biso baafricain eza passe semeki azalaka ne kaka kitiekwa semeki aza naye kaka kitiekwa mpenza semeki aza kitieka belita lelo titi lelo ozokotela belita sa mosusu lelo ozokotela belita mpo belita opesa mbongo lobi mpe mosusu wana oyo akoya soki azopesa mbongo nde belita bande kopesa yo so friska opesa mbongo nde belita opesa yo nde ta mosusu ekozala mpe kaka boye obanda odefendre ye mpe kaka boye mpo nayebi na nga oyo ezango tricage eza mbongo baopesa bino nde ezolobisa bino boye eza nde mbongo moto ezolobisa bino mais je regrette na okamwa yo ozaleki okoponela yano mobali mwasi jamais okoponela yano mwasi te Martin pa koponela o mobali te yo ntango osalaka shwa ya mobali na yo ntango mpo otikaki yo moko moto akangaki yo azalaki te oboyi mobali mpo mobali aza su na mbongo te mobali ana eloko te moto akangaki yo azalaki te ozongi chez les parents yo mpe jamais okosala Martin choix papa mpe jamais akosala Martin choix malgré tout mpe bato botinda ye na poto non pas jusque là ezalaka te ye moko ayebi pourquoi alingi Priska parce que basi mpe baza ebele na poto mais ye alingi Priska ye kobala Priska na kini ya honore na kini parce que ye moko ayebi ta mosusu nzambe atindi Priska na nzela ya Martin mpo Priska abimisa Martin esika moko boye Martin azalaki abimisa ye boso nzambe alobi ke mwasi asuka oyo atie na vie ya Martin eza Priska nde mdeye kobimisa Martin na kati ya libulu Priska siko soyi Priska mdeye kobimisa Martin na kati ya libulu non titi non koloba bongo te obi nde bosala bemission wana eza soni na bino moko soni ya famille no oyo bosala emission wana aza ndeko na bino aza yaya oyo olandi papa mpe oyo azosala emission wana aza mwana oyo aboti mwana ya liboso abimisa na vie eza kitoko te boza koetaye vie ya Martin na réseaux sociaux na internet et surtout ce n'est pas bien faut koluka bo arranger basa na salte basokola yango kaka na kati ya ndako basokola yango libanda te quelque soit mabe ya ya na bino quelque soit malamu na ye il faut bobongisa mwa famille na baréseaux sociaux te toyebi bamitema bato oyo te bakotaka na kati ya réseaux sociaux internet eza monde moko eza mabe non ce n'est pas bien oyo nga nazalaki na nka ya koloba yango wana napesi mbote na bafani na nga na babone na nga nyonso to ya Ali Lungu la Perle TV balobi bokota bosabone sur votre chaîne Ali Lungu la Perle TV kuna nde bokotaka biloko ya bien bokota bosabone bacommentaire na bino bajeme na bino esalaka bien en tout cas bye bye